quelqu'un parce qu'on tranquille, non, là, ce truc qui peut m'en amener, là, je m'en confie, je vais arrêter. Mimi, ça, je suis un artiste. Mimi, ça, je suis un artiste. Là, la femme, je l'ai. Là, il y a, naïe. J'ai le show, là, il y a, naïe. Mais comment qu'il fait, mon cousin à qui? Mon cousin à qui, la musique africaine. Soy à ma main. Mama Kimpi, la baronne à lobby, Mikolo Mambago Finga Ezate, Fosa ande ba débat, ba analyse. Kofinge komi demode. Yo oye, pena kofinga lisus. Po fingi ba bêtise, mbula mamako. Elakini. Waneza na lari. Elakini mbula mamako. Eza bêtise. Eza injie. Alors, mama Kimpi, mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Mon cousin a créé la musique africaine. Soy à ma main. Mon beaucoup d'aimé. Bandeko. Karine Mokonzi. Alobi. Eko Zalabie. Mafinga Ezalate. Rando Ezalaka. Yaba débat, yaba analyse. Bien sûr, et ok, nango bongote, ma finga et gozala kaka. Mais problème est aliawa, mama Kimpi. Ayoki message wana, ayeko contredire la baronne. Oui. Bongolobate, azaki na kanda na epo ba miet, soki ba miet, soki ba emiet, soki ba emiet. Biloko ezo lekaka na France, azaki na kanda na ye, ya TikTok ya banani, yangwa ya kiofinga. Te, ba TikTok wana wii alandaka. Me soki penza ko popula ba bêtise, pwa lobake la baron, yote muto komanda kawa. Bo kote kuna, akogolo ba oalingi. La baronne peut accommander mon côté. La baronne a tché le qu'on a mis ça. O bako landa balandi. O pa ninga tika na mode la kala landi. Ye a tché kaka o na mesa. Surtout batuloka mama Kimpi. Eko sale malam. Soa kotika na ba analyse. Po ye mo bala fixa zate. Azane na mibali, ba papa Kimpi 1, papa Kimpi 2, papa Kimpi 3. Pe bazate ba bogare, po bogoyo kansa baza ba bogate. Baza ba okara ya fingi, ma buminene. Ya tableta chokola, arozoye wapi. L'homme sur mesure. Impossible.
na chili ekutu pwe ata bachaka pwente lom prêt à porter aux élèves. L'homme y a tombé là aux élèves. Eh, y a gozoa o elamba tombé là si balati banzoluki batike lié. Doye pa gozoa mubali y a tombé là basakani basakani et komi madofolo bapesiye. De yakozwa homme madofolo. C'est quoi le cousin la difficulté? Yakozwa même mobala tombola. Alors, ce qui la baronne a lobby nae, toi lobby, analyse a bien, faut ba débat. Mais a bien ponaye, tant on sa débat, a zobi ma bien. Ponga pe na kotra na balai vine mousousou. Ou asa raba deba moko normal. Po asa raba deba. Me ye, tango yoki. La baron a lobi bongo, pazo repetango. Ale ye, tia penze mission, ba na ba kotate. Lelo na go popula, wana titre. Ba na pe ba kotite, abando popula. Abando lobaka ndenge moko Manuela alobaka ndenge moko Jocelyn Mondele alobaka Yesu kwa koti nango na lari pona nini mobali mususu ya lari apakati mbangu aboye ah mama kipi bon Italio la baronne apesi mwe loka bien. Eza nangope provisoire po na libelate. Po la barona yebi, ko pupula. Ya mafinga banini eza kaka. Eko zara kaka. Na TikTok kunezo yi indagase ko yindu. Rando ikendeka na modele bele. Alor bandeko, ni kamuna zaki nangu, yangwana. Bolina konye koloba. Na lobi muke, ten. Eza pe na muko na koloba. Pa memi 10 minute, ten. Ok. Raisa Mpongo. Générique. S'il te plaît. Beta générique Raisa Mpongi. Pindi. Non, Mpongo. Limbisanga. Kombo na ngope. Ah. Ermo ekimaka. Raisa Mpongo. Ok, na bandeli. Beta générique ya mwa moulaï. Un, deux, trois. Générique. Soli kipe le kino bifuzu la. Naza la mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota ba na bakizengi. Soli kipe le kino bifuzu la. Naza la mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota ba na bakizengi. Soli kipe le kino bifuzu la. Naza la mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota ba na bakizengi. Soli kipe le kino bifuzu la. Naza la mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota ba na bakizengi. Soli kipe le kino bifuzu la. Naza la mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota ba na bakizengi. Soli kipe le kino bifuzu la. Naza la mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota ba na bakizengi. Soli kipe le kino bifuzu la. Naza la mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota ba na bakizengi. Soli kipe le kino bifuzu la. Naza la mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota ba na bakizengi. Soli kipe le kino bifuzu la. Naza la mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota ba na bakizengi.
son équipe est au vivre sous la Naza la mabe Naza impoli Naza ndoki Naza songi songi Naza ilétri Nabota bana bakizengi son équipe est au vivre sous la Naza la mabe Naza impoli Naza ndoki Naza songi songi Naza ilétri Nabota bana bakizengi son équipe est au vivre sous la Naza la mabe Naza impoli Naza ndoki Naza songi songi Naza ilétri Nabota bana bakizengi son équipe est au vivre sous la Naza la mabe Naza impoli Naza ndoki Naza songi songi Naza ilétri Nabota bana bakizengi son équipe est au vivre sous la Naza la mabe Naza impoli Naza ndoki Naza songi songi Naza ilétri Nabota bana bakizengi son équipe est au vivre sous la Naza la mabe Naza impoli Naza ndoki Naza songi songi Naza ilétri Nabota bana bakizengi. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis un boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous landa Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipe Kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jipe Kiyama boss de boss.